Mbote na bino nyonso bozwi libaku ya kolanda biso lelo totondisami na esengo na ndenge boza ebele mpona kolanda émission na bino lelo. Berthe Jonga moto na Nzambe, journaliste ya mboka oyo naza na esengo ya kuyamba le prophète apo de Dieu elongo na prophète apo de Dieu tokosolola makambo ebele ebele lelo. Alors Rema Kialu merci na musala kitoko pe Chobi Nzunga merci. Mbote prophète apo de Dieu. Mbote Berthe Jonga nkolo apambola bo bazolanda biso apambola yo apambola pe régime obimba ezaliawa apambola mwana Nzambe nyonso azolanda ngai na kombo na Yesu. Voilà, prophète apo de Dieu. Soki totali rythme ya évangile lelo na RDC na monde selo yo mosali na Nzambe okoki koloba nini? Évangile ezo avancer ezo reculer toto kende to marcher kaka daka. Évangile etambola na programme ya mokolo évangile atikaka jamais na simane programme ekombeba eza lokwa te mama moko alambi nzungu akei na simba biloko eziki oyo ezali mpona biso bato imperfectionnement ya bato ye moko l'homme oyo aperfectionnaka oyo asekwa l'homme de Galilée mokolo évangile atika évangile na ye eza en forme. La Bible dit toute institution passera, les structures passeront et écoutez sa parole qui est l'évangile ne passera jamais. Évangile ezo tambola bien, ils ont avancé comme il se doit et tambola ka ndenge tindamaka ki tambola. Kasi constat ezali ke bato ba même évangile ba mingi ba telengani mingi ba kende vitesse ba même évangile na mbangu évangile boyo tambola bongo alors bazo kala na évangile te évangile comme ko compliqué bango. Merci beaucoup prophète apo de Dieu. Lelo na lingi to sula mingi moi pour na makambo etali musali na Nzambe les pasteurs, les prophètes walesa na ebiti soki tokobenge pasteur tokobenge prophète na denyo sowana il faut to benga pasteur walesa nini. Prophète apo de Dieu aza moko oyo azalaka proche ya musali na Nzambe, musali na nkolo évangéliste Kabundi walesa. Oui, merci beaucoup. Autorise toko benga évangéliste Kabundi walesa nani prophète to pasteur. Évangéliste Kabundi walesa azali prophète, azali mosakoli oyo nkolo alobelaka ye makambo pe nzoto na ye eyambaka Kristu nakasi na tongoloba tina ina lobi nzoto na ye eyambaka Kristu. Évangéliste Kabundi walesa soki ba benga évangéliste ngai pe naza évangéliste yo pose évangéliste Yesu alobaki aller évangéliser partout. Évangélisation ezana mutu moko te batiki ba biyo évangéliser te tout le monde doit évangéliser et yango toza ba évangéliste kasi ministère oyo sala musala oyo za assis oyo za epa ya prophète walesa ezali ministère prophétique oyo ezana ba impactation ndenge na ndenge. Voilà, prophète apo de Dieu. Lelo tomonaki dernièrement awa nazoloba pona lelo kutu te tomonaki dernièrement na ba réseaux sociaux, tomonaki dernièrement na ba télévision na ba téléphone na biso bisika ndenge na ndenge lipamboli oyo ndeko moko abandaki koteka pondu matembele soki ndunda azwaki paya musali na Nzambe évangéliste Kabundi walesa. Évangéliste Kabundi walesa abengaki mama moko apambolaki lisolo wana ngako na yebi yango mingi te nazolobela ngo lokula mopanzi sango oyo nyazalaka informé na makambo tout oyo ezoleka na mokili. Les prophètes apo de Dieu ba acte wana action wana bato ebele basalaki neti kotelemela yango mais yo lokola mosali na nkolo okoloba nini? Merci beaucoup. Badinga bazolanda ngai nkolo apambola bino. Évangéliste Kabundi walesa prophète walesa abengaki mama moko te po apambola ye. Évangéliste Kabundi walesa azosala musala na ye eloko nini esamaka epa na ye Nzambe akitaka epa na ye nkolo Yesu akitaka epa na ye na révélation akitaka na vibration moko grave sans commencer na mbujimai na mboka na bango na epite soki mboka ne mbujimai so wapi mais aza muluba kuna na mboka eloko nini esalama selon ba histoire moto raconte ngai eza moto mosusu ye te moto mosusu nda yebisa ngai moto ngai yebisaki ngai na réunion ya basali toaki na bumbu nde moto wana ayebisi ngai ke sans commencer na mboka
walesa zo yemba Christ akiti na nzoto na ye. Christ tango akiti na nzoto na ye parce que oyebi si le Christ descend, l'esprit vient en toi, tu ne seras plus la même personne ou le même homme, tu deviendras d'office une autre personne. Et voilà ça, tant que Christ akitaka epai na ye, na mboka kuna ezaki kaso akiti, omona moto passer azoteya soki passer azoteya matisi Kristu, ale soki baotenga komba Yesu epa wale se koko boma ye, ekosali lokola liboma, alomba moko boye matisi akangi passer na bilamba, yo zoteya Kristu boye ndenge nini, ale mutuka neza libanda, bon, napesi mutuka, apesi contact komona zongi makolo. Kaka pona koteya Christ. Oui, kaka pona koteya Christ, le phénomène moko et ça m'a pas. Vous savez, chez nous n'avons pas de vrais analystes spirituels. Tous les extralocuteurs, interlocuteurs, voulais-je dire, oyo baningi ko manula makamnande mususu. Il faut totalement malamu mwana mobali oyo walesa et loko moko Christ akitana nzoto na ye. Ce qui pas mindere bakofanisa bato. Qu'est-ce qui se passe? Automatisme moko yaka. Et ça na champ magnétique mo kitare utara lola et kitare pas walesa pe epusaka ye asala ba action moko inhabituelle, veut dire ba action oyo biso bato mesana kotala ngote. Eza un peu na extravagance na kati. C'est-à-dire, au komona kangi mutu na bilamba, au beto même mbata, de molimu ekiti, azo peso, azo lupangu na ye apesi, aji monsi na ba na bake makolo babimi ba na biloko batiki lupangu ba pesi mutu po ateaki Kristo. C'est-à-dire que mokolo wana wale azo teya, azo présenter un message nouvelle naissance, comment mutako bota mambala mibale et comment mutako yeba Kristo. Alors parce que Christ a mal compris na kati ya mboka, Christ a présenté un message, il y a beaucoup de likolo, ba politiciens bazo bangela ye bazo suela ye na aspect politique, ba bi na drainer ba masse ba tebele ba kolanda ye boye akoboto na biso impact na biso, ces messieurs les gens peuvent les suivre et tout. Voilà pourquoi ils ont cherché comment l'accuser pour baluka. C'était la politique qui dérangeait Jésus. Alors hier soya qui na message ya nzotote et qui a moulimu, les gens n'avaient pas cette compréhension. Et subitement Walesa prêchait la parole de Dieu, bon atelemi kao. Bon on a ba image. Nkola bimisi. Nkola bimisi abete ke kende koluka moto boye te abika bima libanda. Abimi libanda atelemi nkola obimisi nga libanda nga yeyo. Mbamo mama ozo leka ateka ndunda. Ezaki pondu te ateka légume. Cette femme inconnue oyo Walesa na mona na vie na ete, oyo biso beto yebi ete na centre de réveil ba yebi payete. Azako le kate kandunda na ye pa maman ba ko ba to sera même dimanche te jour le ko la dimanche yo te kandunda ko so ka to sera dimanche alinga pa zo lipamboli papa on azu lipamboli on ni na biso vérité na lobeli on po ba na keka na aspect po ba to ba yebake maman ngo ayeba na ki kota utite a te kandunda o le kana mo la dimanche ke kirtete azo te kana ndunda na ye nde ale nkola bina Walesa zoye mba moko azungu molimo ezokena maman amatisse une église apese beaucoup de valeur na place et tumbela amatisse abi mama na pesa yo nini c'est toute une prédication. C'était un enseignement, une prédication oui, un enseignement oui, parce que ils ont enseigné bateau et mbala moko maman ngo bani ko tatone bo mona na ba image de prophète Walesa apambola ki maman ngo na mbongo yebele. Et quitter la keka bon on sentit même le langage naï boyo quand même son et lobela Walesa et ça ko la mutu moko a oganga nuka molime nde ezaraso molime montazo trans maman na pesa nini sunga ngai abina mama sunga ye c'est que Walesa zo ke loko moko zo boma ye déjà so ka sale action te ko kufa to sunga de kona to cha Walesa na mabondeli. Dieu est en train d'opérer des choses graves oyo humanité na no et comprendre et sa révélation et sa onction et sa champ magnétique ensemble qui t'a pour sauver le peuple. Total li pe li susuka kana ba image wana. Pasteur moko Moussa Nzamba kabeli motuka avec trop d'émotion. Ils en étaient quand nego banaki oloba. Car le Saint-Esprit, la puissance de l'Éternel surabonde dans son cœur. Pasteur Walesa comme oloba na vitesse motus. Oui, bien sûr, parce que Moussa Nzamba na côté en église na ye. Wana église nezana na bon na pays bon ma image ezana no kuna na limité côté afuna et Moussa Nzamba tomboli Christ. Pona Walesa c'est Christ. Je comprends que le Christ se manifeste dans ses corps.
Nous autres, Walesa Christ se manifester. Voilà pourquoi Yesu a discipliné nous autres. Parce que Yesu a se manifester. Parce que vous savez, hein, dans les temps jadis, Dieu est au ciel, mais il envoie ses manifestations. Shekina. Shekina est Nzambete. Shekina est manifestation ya Nzambe. Oui, qui traîne à niwe. Manifestation ya Nzambe. Shekina. Et les gens peuvent me chanter pour ça, parce qu'ils ont manifestation. Et lorsque vous allez ça, manifestation Nzambe kiti, Moussa Nzambe a tombola Christ. A tombola Jésus, vous allez ça qu'il sauter. Azui micro kangena bilamba ningisi et son il faut que son awale ça et lo connaît comme la cahier wana di to ke ninga sala action ninga sala action to mona mina ba parallèlement to mona ba film et lo mo ke sa mi boye muto comme so ki ndini corps étranger côté panaï alors corps céleste côté pas awale ça ce monsieur c'est un citoyen du ciel voulais-je dire parce que a ningisi pasteur beta même bata puis azui mutuka armada c'est 40 000 $. Voilà, ça sommes et ça même pas même une semaine. Il y a Zika Armada, Mutuka, il y a grande marque, parce qu'on a joué, apprécié. Donc voilà, ça sont une enda comme un colombo, nous qui avons moto, sont en d'accord. Voilà, c'est bilan comme voilà, ça sont ça là, et un modèle. Et un modèle comme 1 Corinthiens chapitre 13, et l'objet, si vous prêchez, vous pouvez prêcher dans la langue, vous pouvez prêcher, déplacer les montagnes, des miracles. Mais si vous n'avez pas, ce que Wallace a fait, c'est la charité, l'amour. Écoutez, vous êtes un errant qui retentit, qui raisonne et qui ne fait rien. Et ce jour-là, vous serez tous jugés. Nzambe azo quitte pas Wallace pour na kopambola humanité. Et ça, quand Nzambe azo pambola humanité, Nzambe azo rabiloko Wallace apesa sa bato. Ngai selon ya Wallace mto apia bato te. Voilà, Nzambe azo rabiloko na bato les montre pesa mutu azo loko pesa mutu. Et c'était un message et c'était un enseignement oyo. Biso pe basala Nzambe, ton kota na makasi na connexion na Nzambe a utiliser pe biso pesa mabongo. Quand Dieu fait ça, a bato li Wallace loko apesi mutu, Nzambe azo mususu a remplacer par Wallace. Siko au comité na niveau ya kobenga c'est monsieur du ciel. Tu commences à donner les identités, les nationalités na bato. Merci beaucoup. Nabi c'est un citoyen du ciel. Un citoyen du ciel. Un citoyen du ciel parce que, écoutez, bah acte oyo wale ça zo posé, eza certifié na ciel, na concert ya ciel, wale ça za certifié, pe aza admiré, ezo ndi mama pour Christ aloba ki boye, moto oyo azali na bolingo, akomona Nzambe. Quand les morts, qui leurs œuvres les suivront, bisana bango ko bila bango ekolanda bango e ba acto wale sazo sala misana na ye olanda parce que aza muto alola aza citoyen ciel et il faut za kaka wale sa parmi ba pasteur pour ça ba acte boy oyebi Berthe Zongana ko esa yo eza facilité pour un pasteur ko za jeep apesa pour bandi ba kongola ki ndam basombele mutuka pe azwa jeep apesa eza dans notre côté la Bible dit poussés par l'Esprit de Dieu, les gens ont fait quelque chose de la part de Dieu. Voilà pourquoi je l'appelle un citoyen du ciel, parce que concrètement, voilà, ça doit présenter ma œuvre au ciel et au Senga. Jusqu'aujourd'hui, il continue toujours de le faire et il doit être notre modèle. Voilà. Prophète apôtre de Dieu, ils sont des serviteurs de Dieu, Moussou, ou baso boya makambo wana, ou pasteur wale salosal. Oyo baso telemela yango balobi eza malamu te. Si on a tout bango, o eza malamu eza ndenge nini. Bango balingi eza ndenge nini parce que o ya zo sala eza biblique. Si ko bango batanga ka Bible wapi. Ba balusa ka Bible bache ba ezongi tonde nga zo ebate. Nandimi te que non eza ba serviteur de Dieu. Eza ka ba to ba trouble ka ba ordre public mais monde entier zo kamwa actualité o ezo kamwa ndenge passé wala sakabela. Et puis longa na zo kamwa boye. Wale sa ye auti mboka na bango baluba aye na Kinshasa aye ko sa musala na Nzambe awo abani ba action wana social ya ko pesa ka bato sa aluba ke no bo na pesa ozongisa ngai autant bien on appelle ça pour tika na église na ngai non wale sa zo salango mais ndeni ni ba pasteur nyoso ata mon côté à cause de la modèle ya kolanda ye pourquoi toni kolanda modèle te tozo telenga na awa génération mobimba bazo telemela ngo siko balanda ndeni te bazo telemela ngo te bato bazo telemela ngo te bazo sala audience ya walesa ya mbabango walesa ezate ko keko senga pa pesio elongo ne fait kitaka oui il y a des cas où ya sungaka ndenge mutu normal mais ton to lobela surnaturel o ekita pa walesa to lobela mingi nde yango
bato balobela kwa bongo ezamoni molimo oye boyi bolingo ya molimo ambindo. Molimo ambindo ne mote boyi bolingo. On ça misala bolingo. Moko telemelango te so telemeli bolingo veno telemeli Christ. Celui qui aime vient de Dieu et celui qui n'aime pas vient d'où? Prophète Apo de Dieu. Bato bazo loba wana baza ba serviteur de Dieu. Ozo parvenir ko loba molimo ya mbindo. Molimo na mbindo penza elati bango e boyi misala malamu esalama. On a na serviteur de Dieu na ebite. On a ça peut ça offrande en église na. Et ça peut ça offrande. Pour yo boya pinda moninga osa misala mena ya malamu boy. O lo betata maboko. Yo boy, c'est que yo pindo za mon pimo ba benga bidana ki mongo lo fe. O kabarate? O ba ni ntima imbi. On a kolanda un exemple, oza modèle anani. On n'est pas venu critiquer, on n'est pas venu comment on appelle, riposter tous ceux qui disent que non, ils ont mabé. Tout la image, il y a pasteur, prophète, évangéliste, Kabuni Walesa, ndenge apesa ki mama wana, oyo lelo mokili melobi. Pina ndenge asunga ki pe serviteur de Dieu wana lipamboli. Donc jour na yo esoka ekoki okutana na pasteur Walesa esili. Donc ya ngana ko lobage mutu nyonso oyo aosenga nzambe. Senga nzambe obi kutanisanga na Walesa na ngai. Kutanisanga na Walesa oyo ya ngai po so kutana na Walesa oyo ya yo esili kana le prophète auto loba c'est un modèle tolanda. Merci. Acclamons très fort. Saint-Esprit est touché. Le Saint-Esprit m'a touché. Que j'ai cherché cette maman dehors. Je ne la connais pas avec sa marchandise. Je ne sais pas d'où elle vient. Tu cherches combien d'argent par exemple? Mbongo o naza koluka nzambe nde muto ebinga na oloba. Yozo luka combien? Loba. Ozo luka combien? Pana okokoloba. Okokoloba te loba ozo luka combien? Papa sunganga ka okosunga. Sunganga loba ozo luka combien? Papa sunganga ta $200. $200 mukeyo. Ça m'a changé la vie à mon tour la seconde. Là, il m'a dit que je sur place $1000. Je lui donne $1000 sur place. J'ai vu mon enfant Kandek. Papa, pardon. Il m'a demandé papa pardon. $500. Je vais donner $500 à cette maman. Appareil, bien. On lui a encore donné un bon téléphone. Ça va. Papa l'a bien accéléré 500 et ça la $2000. Va PCP $100, 2100. Va PC montre la collade. Place en enfant. Au revoir Ndunda. Au revoir les amarantes. Au revoir Ndunda. Au revoir les amarantes.
nazokende kolia yango na ndako na nga lelo bakolamba yango nyonso lelo. On va manger ça chez moi, on va préparer et manger aujourd'hui. namoni babakiseli nga $100 mosusu awa awa mwana mwasi azolela eza émotion. Notre sœur est en train de pleurer. eza émotion. Émotion. soki alotaki soki alalaki wapi lelo. Je ne sais pas si elle avait rêvé ça ou c'était comment. Incroyable, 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 incroyable. Et puis elle vient de Kinshasa. Incroyable. C'est comme elle est là. namoni bakabele babilamba 5 maputa On lui donne maintenant 5 5 maputa et pas maman Fabrice. Ah, Fabrice lui donne encore des pagnes. moto yoza na bilaka ya nzambe Fano 500 mosusu yango wana. moto yoza na bilaka ya nzambe ngai oyo basekaka ye te ata soki azotambola makolo ngulu kala yango ayobo me soki wana te nakabeli lopango na bablokatere na kati. Voilà. Tulandi image wana. Mama zolela. Totali l'homme de Dieu émotionné. Oui, bike. Et là on a zotala awa. Mutu oyo asali geste oyo émotionné. Mutu oyo azozwa émotionné. Donc on a un récepteur. C'est qu'il y a un esprit qui descend directement dans le moment wana. C'est qu'ils ont ça la mananzo toté. Na moto azo pesa. Landa bien mon place wale ça zo pesa maman ndunda. Abi maman pesa combien sunganga yi wale ça zo senga maman sunganga ya pesa ni. C'est que wale ça zo ke loko mon que nyezo éclaté bo sunganga comme kimia. Ce qui a pesi te comme kimia te. Et ya kaso e yebwe papa. Et quitter la wale ça bou ke retraite non wale ça zo sukula ma ya salité. Ndoko la liboma. Nga ko sala ngote depuis na ko papa na ko sala pe ngote. Na ko sala pe ngote. Ako sukula we ma ya salité na retraite na ye. Ah, pas qu'on m'a poto ça a été là, cracher dans son bateau. Ce monsieur, il y a quelque chose qui descend en lui. Et où dans l'eau là? Parce que tout le monde a concrètement mis ça en Ayango. Il prêche la sanctification, sans laquelle l'homme ne verra pas Dieu. Et il prêche Jésus-Christ dans son originalité. Et il a des miracles originaux, authentiques au tel lobby. En tout cas, ça c'est grave. Et nous avons accompagné le ministère, il y a Moussa Nzambe, au prophète Oualesa. Et vous allez comprendre que non, nous avons arrivé à comprendre et nous quitter. Il faut comprendre pour être Mukilebika. Nathalie na komi na Gombe. Un certain jour, tout le monde a résidence. Ya Moussa Nzambe, Kabundi, Walesa. So quand tali résidence wana, okolobake oyo ata politicien po azwango, il faut vraiment asala boy. Ah oui, mais les serviteurs de l'Éternel abombi yango te. Azola kisa yango. Oh! Tout biyoshu oyo auti kokufa. Na batu, na voir même ba proche na ye mususu, ba ko découvrir résidence na ye na ba porte ya or, ba fenêtre na ba argent, ba mur, ba colonne ya or. Lelo na ba réseaux sociaux. Po biso to makasi na makambo wana. To moni yango. Na ba proche bazo kama ba bindaka boy. Mais les serviteurs de l'Éternel, pasteur Walesa abombaka oyo ye bozuite mutu nyonso amona atala ndenge nini nzamba opambola ye. Commentaire nous ezani ni musana nkolo. D'ailleurs pour la résidence ya prophète Walesa o ezana Gombe na ye pina osala émission na ngote Walesa azana mandako. Azana bandako ya minene. Oyo wana lisusu eza somo wana ezali résultat ya musali ozo sala musala nzambe na kimia pe malamu. Réponse ya nzambe parce que nzambe atiela biso récompense. Nous vivons derrière la récompense parce que nous n'avons pas un salaire
na musala na biso. Et okomona ke musala ya salaka ya ko soutenir ya ko kabaso mulime kiti zo eloko na ye pesi mulime e babenga na français réquisition. Nzamba réquisition na mitu abalesa ba pesa bato. Awo kuzongo na makasi. Nzamba zo pesa bato na mulime uta kiti ya walesa pesi. Aza mutu tande nzamba futie na ndako yo munene kitoko na kota ina kati mais na biso c'est grave. Na ko pesa commentaire ndako na te na lobi yango en passant mais vraiment cet homme est béni. On les a dit il y a histoire. Nous avons passé encore pour appeler ça enseignement que rien ne sert. Il y a Moussa Nzambe, Kowe Lambang, rien ne sert. Moussa Nzambe, Kozaka ba show, ba relation, ba connexion à ma bé, ba alliance à ma bé, que nos simba, place ba simba kate, Zarabe na Christou, tambola na boyenge ben Nzambe, tambola na nkolo afuta kabiso, appelle ça libonza na biso, récompense ya libonza. On les a dit libonza à Moussa Malam. Et pour les Camboya, Wale sa bombe à Bosina été, Yanzam va bomba en hôtel, Yaeza Yanzam. Wale ça n'a pas de secret, Azana secrétaire, Azana vie mon secrétaire, mon toban le bateau, oh, Azana moi place mon lukuta, n'a compte partout, mon place à secret zate. Yaye mon en a rappelé, yaye, et puis Azapé la maîtrise mon zamba pessier mon frère, je t'assure, Mitu Kananda Kouana et Télémi, Mitu Kanaka le col embouteillage, n'a qu'à le pango, le col embouteillage. Mais oui, Mitu Kanaka embouteillage. Et puis mituka amikete mituka minene ba grosse américaine sikoyo weza kofa na 3 jours abimana été ma papoyo et bila mituka ko demarata moko ke notambola nango te avandi na ye voilà nkolo a discipline nzoto na ye modèle na benge modèle pour discipline nzoto na ye abimanso likambo songo les ali so likambo objectif ezate avai na ndako azo sala musala azo monde la place ya mabana nzambe contrairement à Bolimbisa. Contrairement à Bassal Nzambo balaka jour à sombi voiture, ce qui moi wana soka ane wana chaque jour abando ya kilte retard. Non d'ailleurs kaka soki a sombi voiture et loka liboso so a sombi voiture zali a ko publier yango. Azo que ne voyage a publier avion pour quand avion na ye. Azo que nani ato biloko nyonso na lobi totika. OK na prière. OK na ko sambela nzambe. Sambela nzambe na kimia. Oui, tu peux filmer la prière, ba filmer pour bana muso bazatikel ba mona ndé papa za. Mona ngo oui. Ça m'a bêté. Mais oyo ke no, yo mo zo sambela ozi selfie. Yo mo simbi téléphone yo mo. Simbi téléphone yo mo zo tala. Ozo ba yo koria ba shaka baba po ba to ba mona direct. Ozali makambo mususu. Nazana yango, mutumo tunaki, est-ce que yo ba bongo batindela kio, nazana yango. Alors ce n'est pas ça que nous cherchons. Bilo on sauté za ba erreur. Toi batu. Tozana modèle T. Église à Kinshasa, biso ba évangélique na Kinshasa, totamola sans modèle. Nazolo bango clair, je le répète et je parle sans embâche. Toi na modèle T. Ou allez ça est venu, Dieu l'a suscité à dessein pour cause à la modèle na biso. To pousse na penaye, to tunaye au réussir ndeni parce que soki moninga réussir ba kena ko finga te. Ba pousse na penaye ko tuna yo sala ki ndeni pour au réussir. Et il nous a présenté bien qu'il prêche Jésus-Christ. Azolo ya compliqué amaté ya te ne biso to ke no compliqué maté na bandi boye Berthe Junga be wana zale le quoi bénédiction et la qui c'est église la révélation à présenter un discours à Jésus-Christ et puis vraie prédication zali batu batika mabe basala malam. Voilà. Pasteur Walesa kaka nazotu na mwa question wana mingi pour na yebi yo za proche na ye. Prochainement vraiment na kosenga ngamo ko na ya na résidence à Gombe wana to développer to solo la to ça les missions ya bien na pasteur Walesa na ebiki na bandaki ko ya mingi na limité. Alors Moussa Nzambe vraiment kolo ayebi ndenge nini azotambola na ye. Sikoyo prophète a de dire problème mususu eza bato ebele balobi ke pasteur Walesa azalaka liboso na ba musicien, ba comédien, ba journaliste, ba catcher, ba nani bazuya l'église. Mais lelo Moussa Nankolo a changé stratégie. Akomi mambuya kupia batu balar pour ebendaka ba clientèle, ebendaka batu na église. Je le crois. Nga na yoki yango mutu moko akandeke tout ça la émission awa abenginga atindelinga bena texto mais talaka pe il y a un pasteur aussi ka alega ki pe ka na émission alobaki pe mo mamba bongo mais talaka non je comprends eza mboka na biso eza basé sur la haine vraie richesse nza mapesa Congo eza haine
C'est-à-dire que pasteur Walesa a fondé l'église, encore la mission, a fondé l'église. Dans l'église, il y a tendance ndenge na ndenge. Ce qui est musicien, aye na église, normalement les missions moko. Musicien a démonté. Or musicien, aza papa ya bana, aza un monsieur azo luka pe lobi ko na ye pa na nkolo. Musique pour lui c'est un métier. Musique c'est un métier diabolique, c'est un métier. Na ba métier non surtout quand vous parlez que ba musicien, ba batakis, il y a aussi des pasteurs batakis. Donc les gens ndenge ya moto soka za fruit à diable, asaka mama diable. Et ça des musiciens surtout asaka moto akisi. Et ça métier, so musicien eko semble pas Walesa pour ba yo ki ba message ya malamu. Donc matin ils ont compliqué te. O bimbelo muso na église tokendaka. Passer a bani révélation papa. Bonjour Mikwa Joseph. Ochango wa bobosani. Yango bozonyo kwama. E bozo so boye. Iluku likola mutu. Iluko wana. Maman moka kufanda ke beso na comprendre qu'est-ce qu'ils disent. Ba olobani. Mais voilà ça baga quand Jésus-Christ a lobi ba toi tika mabe ba sa malam. Tala ba to plein. Les gens ne sont pas pleins parce qu'il y a pesi mutumbongo. Non. Est-ce qu'il y a une église pasteur akolo ba ke non tout royosco bangala ba yebele. Tout rokuna batete la ba yebele. Est-ce que ça bongo tiens. Ba toi so ya une église n'attend mutasaka dispatching ya bato ba ya l'église et ça Christ Jésus est moko ou ya pesi so musala parce que on j'ai 3 ABC Moïse chef de 1000 chef de 2000 chef de 30 000 chef de 15 000 mutram trandike ko la pesi charge naïe charge à Walesa par rapport à l'ikabonaïe yangwana bato belé l'église ce n'est pas l'argent qui apporte qui amène les gens à l'église, batazo des messages. D'ailleurs, dans ce que non, message au Walesa s'appelle Saka, montrant ce soit à côté Abimaka. Il faut pas n'acoller là. Non, vraiment, ce message a parlé des choses qui sont très vraies. Et à terre, très bien, calmement, sur ce Jésus-Christ Azanal. Donc, il y a un colobana moutonio, ce qui est au ligne kokoma, Sambela, Yaka, na centre de réveil, peut battre comme tellement ébélé. Plus de 20 000 personnes, papa, bateau, plein tina bala nakata temple wana munene en étage plein nakati bato type bana plein bon bato so bazoya wana apia bango mbongo baya il n'a jamais été milliardaire et ça ne se fait même pas et pas na eza bongo te wana saka bato n o balingaka ke lokumu ya nzambe e matana nzela moninga bango balingaka lokumu nzambe e matana nzela ngombe ya nyama to ya mbisi na nzela moto fait pesa bango kaka pasi le cœur de l'homme est tortueux. Qui peut le connaître? Merci. Voilà pourquoi Nazara Minga Kolobate, commentaire Zalika qui tolanda exemple à suivre, modèle à suivre za Walesa, tolanda Walesa, to mika konsola naye, ngapi naza na musali anzam. Lolo nazolo ba awa, na amilo bela pena ngana kati. Ozomona, po ngaso ba kar nyonso eza ndaka Walesa. So eza na parler nanga chaque jour na abi makaraba kun. Na ko tambola. Mais on dit que biso so photo to tanam. Yebi ba mitu kebele boy. Mais avant nanda ko ndeni. Mitu ketela mika pa maboy un mois bimana ngote avant non. Mais o eza nini elaxike. Rien ne sert. Il y a aussi la tapage na bilon mokili. Voilà pourquoi on dit Walesa est simple. Ami la kisarate, ami kumi sarate, il fait le travail de Dieu. Na tuna ki question moko mo répondre nga ngote na comparer ki na sala mo ba approche comparative. Il y a pasteur Walesa na Tubi Joshua. Tubi Joshua azaki na Nigeria paix à son âme. Man of God was en Nigeria. A hauteur kufa mais il n'y a pas de comparaison entre Walesa na Tubi Joshua. Pour Tubi Joshua azana ya message azwaki pour présenter na mokili. Walesa pe azana ya message azui pour présenter na mokili. Soki batongela ki Walesa na ni Tubi Joshua ndako na ba colonne d'or. Ba mo ba yebi nde batongaki mais Walesa pe temple na yewana temple ya Walesa keno talaka temple wana ya église de centre de réveil et tongami na ba or ezana ngo eza kitoko ba plaqué à or makasi a jeté mo ezali mondima koko ya pipo papa ngana cha or awa awa bateke no pesanga or uka na cha na poche ba mo tia po yeli nzambe toki pe ba yela kitibi wa tokela kitibi o japona ko remercier nzambe ndenge asaki musala na ye eza mabete mais yes ko na batu mususu ya église bazo regretter ki batikalo ye batika za bongo il paraît dans le lengi wana bon toleki sikoyo tokomi côté mususu oyo les prophètes évangélistes pasteurs kabuni Walesa baloba mona mingi na ba réunion ya basali nzambe te akutana batu mingi te il est rare. Merci beaucoup. Nakashi ozoyo kananu yo moko ndenge musana nzambe misala zo salama mususi para le kakia
alobi ki no eza bongo te nasengi débat oyo alekaki nasengi tozonga ne débat aya tokuta na plateau oyo alakisa biso bible oyo esengi mosala nzambe akaba te ngapela olakisa bible oyo esengi mosala nzambe akaba mosala nzambe prophète walesa azaka rare na makambo ya manifestation de balobi soki moto asali action babengi ye dernièrement awa babengaki na Pointe Noire tokomaki Pointe Noire azaki na Brazzaville tokomaki eza nango problème te walesa asalaka mosala na nzambe soki obengi ye na réunion neti ya bango baréunion bakonzi akenda epa bakonzi bapoliticien to binene bine bayaka epa na ye mpe babenga mpe ye akendaka me bon nayebi te baoluka akende wapi ntango na koloba awa prophète apo alobi bolingi aya wapi nayebi te nkolo apambola bino epai balingi aya soki eza place ya malamu te akoya te soki ya place ya malamu akoya. Voilà, donc qu'est-ce qu'on a deuxième type ya baimage mosusu oyo tozomona ya bamapamboli ya ndenge na ndenge mosali na nzambe azokabela bato sikoyo na kokabela oyo tozomona po kala mingi te totia deuxième type ya baimage pasteur évangéliste kabundi walesa mosusu bato tozotuna babi bambongo yango sikoyo azwaka yango wapi? Merci beaucoup. Question les kitoko mingi bambongo yango azwaka yango wapi? Nakanisi na oti koloba tout à l'heure nzambe azali nzambe oyo afutaka tango mwana toyisa me bandimi oyo bazolanda biso oye na église so babi pesa offrande kokasa teke ekei etournaka ntango yo opesa offrande ozongi nkolo apamboli yo so opesi na motema malamu soki yaki touche na nzambe motema etuti opesi nzambe akopambola yo mais so bakangi yango na makasi bakbotolo wana nzambe akopambola yo te. Évangéliste walesa prophète walesa oyo totanga baministère nyonso awa nkolo apambola yo papa Bertin kaka ndenge azosala mosala na ye ya kokabela bato nzambe atikaka ye nzala te yango natunaki nazoyeba te ese walesa aza na économie parce que walesa azopesa nyonso ya walesa abimisaka so nkolo akita botola ye apesi yango bato mais seke nkolo yango azongiselaka ye c'est biblique. Ndeka eloba la main qui donne c'est cette même là qui va recevoir. Oui, pour même dans le verset biblique il y a la place mususu Bible elobi qui il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Alors tant on doit opesa il faut nzambe pas kokisa pe maloba nae pour nzambe Bible elobi qui aza derrière liloba nae pas kokisa yango. Alors mosala na nzambe to comme déjà ko filer pour tout landa image oyo ya mibale na kosenga tozonga na régie et pas ya Rima Kialu pe na Chobinzunga batira biso image wana comme ça tout se retrouver juste après. Voilà, ba image oyo tulandi ebele awa nalingi musali na nkolo olimboli la biso mwa muko pesa biso mwa commentaire. Oui, ba image nyonso wana to lakisi yango pona nini? To lakisi yango parce que to lakisa uniformité ya manifestation ya nzambe na nzoto awalesa. Et vous allez remarquer na ba image wana nyonso ekeneka ndenge moko. Asoke kitelie et changer le comportement na ye. Et na eko comprendre loko moko. Saül a eko zwa a eko luka ba meme akute na Samuel. Samuel a pakoli roi. Et alobi tango zozo ngawana penati ya tomba Rachel okuta na garnison des prophètes. Tango okuta na bango yopo okoma musakoni. Et tango okuta na garnison des prophètes bazo sakola bazan ba koti na trans. Ye mo pe Saül a saïdine akota pe na trans. C'est dit manifestation ya nzambe tango ekitaka ezalaka échangeaka nzoto ya moto échangeaka ndenge ya moto na uniformité no place moko moni te ke walesa apesi pa bibo na apesi yo
po yo zongisela nga boye te nyonso kaka ekiti asali ekiti donc nzambe azokite pa walesa nena yebisala basali ya nzambe na génération montante na génération nyonso confondi to pusana pene ya mosala na nzambe nde bauti koyebisa ke no azaka raya ngoyamba bato te non walesa aza très ouvert ayamba moto nyonso asola na moto nyonso mokolo abenge papa mwana moke abenga ye ndeko donc non c'est un bon nazokumisa te nazoprône te parce que oyebi hein papa il y a des gens qui diront que non prophète apo ake kolobela walesa et batongo bazobosana na bible Jésus Christ aza moderne na biso aza référence na biso nkolo na biso alobela Jean-Baptiste alobi na libumu ya mama na bato babot na basakoli nyonso babotama libumu ya mama yokana yebisa bino o aleki Jean-Baptiste aza te Yesu alobeli Jean-Baptiste eza malamu kolobela misala malamu na ye kolobela misala mabe te na ye kolobela makambo malamu oyo ekobikisa peuple tozala pe biso tozala bolingo po na Kinshasa bolingo nde eza te ene kobomana elomo malamu napesaka exemple bato bazwa mbongo na 1990 na Kinshasa kena ovérifie bango ti banga so na mbongo te bato akweyaka kaka awa mutu arenyaka 4 ans 5 ans mutu mwanzo arenye 5 ans pi de kombo mutu ayokani na kombo 5 ans pi nini eutaka na satan te biso nde tolingaka te moto amata toza bato tolingi tozongisa bato tu kaka na pasi alors molimo wana ya ene tolongola yango tozala pene na ye topusana pene ya mosala na nzambe oyo totuna ye sikoyo tosala ndeni ntango Jésus akei molimo santo akiti bum Pierre abimi azwi parole abimi be na Israel boyoka tala bwetabwe bazwi courage atuna Pierre abibo soko tosala nini abibo batisama donc il faut to poussa na pene ya moto oyo molimo azokitaka mpona baaction oyo eza exemple nzambe azozwa kaka exemplaire moko mpona koyesa biso ke non tokóma mpe na connexion makasi na nzambe apambola mpe biso asaka mpe bongo on nous a beaucoup taxé biso bapasteur tokabaka te baescro tozwaka biloko ya bato et tout mais regardez chez Walesa c'est contraire c'est le contraire alors tokende biso nyonso na motema moko na bomoko ya malamu tina na pesa ke mission moshi muso na bito kabona parce que soki mutu azo sala makambo ya mabe yo pekisi aboyi bon okolanda ete no kipo comme on san lokola ye il faut ko kabona kaka Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres je mérieux na exhortation na ngamuke nazo sisa awa biso nyonso to zala tozwa exemple ya prophète Kabundi Walesa oyoyo ekitare pa na yepa nzambe nzamba kitselie dans la révélation et l'homme qui s'est mis surnaturel wana il faut ça m'appeler et pas na bisonyo so poto za basali na ye voilà to sala bisonyo so poto za basali na ye question moko to zaki awa ezaki débat wo basali na nkolo oui na yebi question wana e créer ki débat ngana musali na nzambo na yambaki jour wana atuni alobi siko ye asala kabela ka batu kaka mbongo pona nini akaba ba bible te pona ninga na tuni siko yo za serviteur de Dieu soki dimanche moko vraiment bandimi nyonso bayina ba bible bacheli yo na kitunga yo ko sepela lokola yo zo senga ke bachela akabela batu ba bible lilobo yazo te ya bango ekoki te do débat o biso tozaki naye on a kutu ya débat te ozo sa débat na moto ayebi eloko yango makambo yango te qu'est-ce que cela veut dire bible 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 c'est un livre écrit ba comment makambo na kati ya bible wana nzambe aloba na bible satan pe aloba bisika mosusu boyebi bisika satan aloba soki moto azwi bible a interprété yango na esprit ya moto akomaki lettre nde Jésus Christ nde bible comme parole de Dieu lui croit que bible présence ya bible lakisi satan akimi okozwa pe bible olali na otie na moto ambetu bakoloka opo soko oza na parole te bongo parole mba Walesa zo présenter Bible Jésus Christ et ça kabeli bato liloba te lui croit que Bible nde liloba eza nde ozo bima na munoko Bible ba koma makambe beleza na Bible ba ikomama soki ozo Bible wa interpréter mabe et que même ope na nzela mabe azo ebelo côté il faut ya na recyclage il faut aller caper na délivrance na tuna na lobi mawa eloko elisaka bato eza des choses mawa to esengo même ndeko mo azo leka na ye na charge na ye na mutu mais akome akutani na esengo elelisi ye mutu a provoqué yango bongo un serviteur de Dieu mais yo tantôt mutu mususu ayaki na église epa na yo abeti libako abimi na libako azongi na ndako mpona nini malobolo baki eza bien te siko yo makambo wana ozomona ngo oza mutu awalesa nga na bi oh est-ce que eza likambo koza mutu awalesa eza wana eza mabe pete oza mutu awalesa soutenir témoignage, soutenir un bon témoin.
à la loi et au témoignage wale sa zo lité on sa l'effort pour présenter Christ na ya entièreté image ya Christ za malam ko za mutude ya mabete ezaka nde baloba elobeli ya terre à terre omoni ko sa débat na bato bongo te soki alingi débat eza débat te aye na apprendre ye na la kisie j'espère mutango ndenge azolobela ezaka façon pona ko animer émission na eme soki to sungiye akozonga pe ako comprendre aza église neza na kitambo na sirka zolanda biso pour vraiment merci prophète apo tokomo kine dina na suka ya émission na biso prophète Kabun Walesa évangéliste oyo lelo nzambe aza kosalela na ba dimension ebele azui pe une autre manière ya ko prêcher. Il est en train de prêcher par des exemples. Lelo yo okoki koloba nini na bana na nzambe nyonso oyo balandi biso bana na nzambe nyonso oyo lelo mosusu bazalaki ya kobunga babetisama peut-être mabaku na makambo ezoleka na ba réseaux sociaux mosusu azwi ba photocopier kaka même message oyo pasteur Walesa asali ndenge mosusu azopesa mutu wana mbongo olingi na pesa combien bango basaleli yango na ndenge comédie ebesi yango neti ndenge bango bakanisi basala yango okoki koloba nini na bato wana nyonso? Non, mais c'est pas un problème. Ça moto nzamba atomboli ezaka bongo. Jésus akufela biso basala dessin animé. Mais dessin animé Jésus ezali est-ce que Jésus na bo banga te botie Jésus na dessin animé ezali. Ezala gravité bango basali na ndenge ya théâtre parce que à la une. Moto za à la une basaka biloko bongo. Je ne leur condamne vraiment pas mais ça fait ça réel que na ko condamner mutu telelo awa aza élevé mutu aza élevé balela ika mbongo tango wale sa élevé comme ka wale sande ba action wale sa bato wale la mbongo ya osakana te c'est tout à fait normal et ça gravité nzamba pamula mutu so zolanda biso bana so centre réveil kola pamula bino bana ya alpha omega royal nzamba pamula bino kola pamula mwasi ngana bana kola pamula batu nyonso bazolandanga kola pambola pe chauffeur nanga omer kola pambola tout le monde o bazola nanga na moment oyo tikali pamboli encore les anabino tozala ka biso to sangana to meka ko étudier te ba analyste o batala ba temps spirituel hein tout anano et pas Walesa il y a quelque chose et lingi éclater na monde nzamba linga le kanzela Walesa pe lo moko salama tozala to betango karaté linga la terre to betango karaté tozala vigilant tozala peine na ye to yokaye. Et moi, je crois que Diloba Nzambe et que ça la expansion na yango na formule à kitoko pe na solo ya kitoko monde entier. Merci beaucoup. Merci prophète, merci na batonyo so balandi biso, merci na Rima Kialu, merci na Chobinzonga, merci vraiment l'équipe Mobimba. To komi na suka ya émission na biso soki bolanda ki yango malamu. En tout cas, bon pesa, merci na Jésus-Christ de Nazareth oyo azo prêté biso vie jusqu'au jour, au moment où nous vous parlons. C'est l'Éternel qui protège, c'est lui qui nous fait tout ce que vous nous voyez avec. Merci, ciao.